Affaire Dynastie, déjà album ya ndeko na Ferre Gola euti kobima, appréciation na eza nini ndenge album ebimi? Est-ce que ozwi ntango oyoka yango? Non, moi mpe nayokaki, basalaki na fe na biso malage. Félicitations. Osepe na album yango? Félicitations, quand je dis déjà félicitations, donc voilà, c'est ça. Ok, alors na kati ya histoire yango ya Dynastie, Cecile Adjani azalaki, mais curieusement tomoni yo na kati ya affaire yango ya Dynastie, na premier volume oza te. Peut-être na deuxième volume okozala. Nayebi te, nga nabi kaka félicitation na Dynastie. Tokolandela yango so après ntango omona liboso ebimi, ya mibale mpe ebimi, nga naza te. Là maintenant on va parler, mais la félicitation déjà dans les premiers trucs, d'accord. Obengi mpe déjà ndeko na Ferre Gola, ofélicité? Non, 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 non. Quand je passe déjà message na nga, boza déjà monde ezoyoka oyo na soli, donc félicitations, voilà. Voilà, merci beaucoup. Kozala trop direct, cc tosolano bien. Faut toke malembe malembe mpo lobi ozocomprendre nga, nga mpe luka to se comprendre parce que nous sommes en direct. Merci beaucoup, Cecile Adjani. Par rapport ya toujours ya album wana Dynastie, olobi ke banzembo ezali ebele oyo ezali na kati, notamment nzembo ya Ouragan oyo olobi ya Malage. Mais apparemment, Adjani, apparemment bino moko bana ya ndako moko ya maison mère bozali na ba 12, bino moko mpe bozali kobeta na ba 12. C'est dû à quoi? Non, comprendre de 12 par rapport 12, tu m'as posé la question na félicité mwana mai na eloko ndenge ebimi sikoyo, 12 ans par rapport. Baleki na ye propre, Ferre ocalcule bango te. Ferre ocalcule Dynastie, Héritier Wata ocalcule Chemin de la gloire, album na ye congolaise, la force de la musique africaine. Otie tembo kati kovo, otie basusu bandima yo. Consommons, consommons Dynastie volume 2. Banzembo ya kitoko tolobela déjà, baouragan, bahéritier du trône, banzembo ya tellement trop. Pas de distraction na Gaulois, Gauloise, gladiator. Ngonga ekoki odomine na TikTok, tiaka banzembo ya Jésus de nuance trop, nzembo Héritier Watanabe. Non, baza bafrère bien aimé, s'il vous plaît, baza bafrère. Frère akoyeba nzembo Héritier pourquoi? Bobosani ke Anarke, petit na biso Anarke oyo aza pembeni Héritier Watanabe, boyebi ke azalaki na jet set. Anarke, chanteur oyo ayemba likolo wana, ayembaka ne mpe bien, aza pa ya Wata. Boyebi ke azalaki na jet set pembeni na Jésus de Nias Batering, azalaki kotravaille mpe na Batering. Azwi morceau wana, morceau yango elaka nini? Bakobalanse yango kuna. Morceau wana, azwi mwa morceau wana, ma parole wana, lokola atravaka mpe na Watanabe, nde amemaki morceau wana epe Héritier Watanabe to torina ya tembe, amemi yango esaka kuna, bayembi mélodie mosusu. Ferre mpe ayembi yango na kiFerre en tant que collabore na mélodie mosusu. Où est le mal? Elobaka petit na nga mozeki ndingo, où est le valise? Mponi bolinga kokomisa yango problème? Eza mamba Wenge ekendaka bongo. Bosomba yango na baplateforme nyonso ezali. Sombela mpe voisin, papa sombela mama, mama sombela papa. Dynastie eza na banzembo ya kitoko, édifie bato, ezongisa mabala, ezosala makambo ya bien. Bino biso baya kodistraire biso le toconsommer Dynastie. Bavoyage na biso eza trop, oyebisa biso 54 visa. Papa Donatien, bonjour na yo. Oyokende oyebisa biso 54 visa kuna bazwi oh. Monatie botalelanga Kongo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Kongo température eye na mopepe ya sika yaye atobi na ye. Kongo te eye na mopepe ya sika, pepe ya sika yaye atobi na ye. Kongo te Utilité ezanga ntina likolo ya barankine moko inutile. Ngonga ekoki tozwa possession likolo ya makambo wana. Ndenge na koloba, tozali na basemaine ya possession, semaine ya domination. Ndenge album Dynastie volume 2 eye kodomine tout l'album, otie tembe, okati kovo, otie susu, bandima yo. Dynastie, meilleur album titulaire ya baalbum tout na monde entier, c'est Dynastie avec Jésus de Nuance, Ferre Gola, Battering, notamment en Afrique centrale. Capitaine de la rumba congolaise, c'est lui le porteur de la rumba congolaise. La force de la musique africaine. Otie tembo kati kovo, otie basusu bandima yo. Consommons, consommons Dynastie volume 2, banzembo kitoko. Tolobela déjà baoraga, bahéritier du trône, banzembo ya tellement trop. Pas de distraction na Gaulois, Gauloise, Gladiator. Ngonga ekoki odomine na TikTok, tiaka banzembo ya Jésus de nuance trop. Wawe, mbote mbote papa na biso Dino, papa na biso Dini Serge Makoso, na kati ya Paris, mbote na yo. Awa nde makambo. Makambo ebandi, makambo ebandi po eye mabe, eye mabe, eye mabe. Babi Consomo Dynastie volume 2. Pas de distraction, Gaulois, Gaulois, Gladiator. Tia vidéo, partager tiango na TikTok na yo, Facebook na yo. Kabali solo ko bomba lipamboli po na yo moko te po ngonge koki ya ko dominer. Na lobaki na bino zalaka toujours na carnet stylo pembeni. Ndenge na pesaki bino lobi ba verset Daniel 4 verset 34, Deutéronome 15 verset 5 à 6, pouvoir ya ko dominer likolo ya nyonso. Et chaque mbongo biloko tout obeta ngo dada au nom puissant du Dieu créateur des ciels et de la terre. Ngonga oyo ezali ngonga Jésus de nuance battering Ferregola. Tika distraction au voisin boye kingandi, au boye kingandi. Nalobaki nga nazali papa molimo ba Gaulois, ba Gauloises, ba gladiateurs, mais nayedaka tout le monde. Musicien moko te, orchestre moko ya Congo kolobaka no chambre de monnaie, Jini Wai, conseiller spirituel, atiela ye énergie te pas ça la succès. O aliaka 100 fois na nga te. C'est faux et archi faux pa ba image ezali. Bato ya tembe nayedaka bino tout na ba oyo to baleka oyo soki nani oyo koto babenge pakistanais, koto babenge soki nani, tout le monde nayedaka bino bobosani. Bolingi to bana kolakisa ba image moko moko moko. Na otiela bino image bomona na podium ya Héritier Watanabe to Torino ya tembe 30 presque 35 minutes to okende 40 minutes aoyo ma chambre de monnaie Jini Wai force d'argent naka na bango tout. Naka tata molimo ya bato tout. Na soutenaka moto tout mais na agolwa. Bango pe bayebi ke na agolwa. Alors botika ba rancune ya kotiaka faire gola na niveau ya bato moko boye ya ko comparer leki na ye propre. Faire au calculer bango te, faire au calculer dynastie. Richie Wata au calculer chemin de la gloire album na ye. Lui aussi aza parent, aza responsable parce que aza na bana misala. Alors baza famille Wenge. Bango na bango bayebani ba force. Tout le monde cla Wenge mobima beke faire aleki bango. Boyebi yango bien. Tout le monde bayebi ke faire aleki bango. Alors kobenga te s'il vous plaît, toza na live. Toza na live s'il vous plaît, benga après live. Alors pas de distraction. Botika ba tembe mo ba biloko mo ezanga tina ba felete pe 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 pe. Oh ne ne ne. Awa bozomona ba image ndenge kuna ba oyembanga ndenge bokesa bato tu. Mutu mota koleka loba bobo po mutu tu Fabregas nakendaka bazaka na nga nani Robino naza bazaka na nga na mise mise nyonso yo kese Ibrator bazaka na nga mise ni bamatera zui bazaka na nga donc ça dit nayedaka mutu tout na soutenaka mutu tout nalinga musique parce que j'ai fait partir na kati ya musique nayebi douleur ya mutu soki azangi na soutenaka mutu tout sans foi na nga énergie na nga spirituelle mais je suis gaulois bozwango te soki ndeni soki ndeni mutu na mutu aza na équipe na akumisaka mutu na mutu aza na pai atelemelaka ngai eza kokumisa te mais naza père spirituel ya ba gaulois ba gauloise je suis représentant bouddhisme en Afrique centrale frère Rigole bouddhiste yo olingi naloba nini yo moninga chrétien nateyaka bino mingi ba chrétien parce que mingi ba pasteur bao distraire bino na ba buzoba ba distraire bino na ba buzoba Hervé côté kuna balancer bango na ba image bato batala pai nga nalekaka pai bazalaka na nani parce que kolobaloba trop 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 tiela bango nini répétition ya Fabregas tiela bango ndenge bamoni Robino Mundibu na conseiller spirituel tiela bango Héritier Watanabe to Torina Tembe na conseiller spirituel bato banani so ba Ibrator bazali ba mise belé mise tout ya moko yo mais bo respectaka moto aleki bino ezalaka bien bo respectaka esalaka bien faire aleki bino boyebi yango bien mais mpo ni kondimaka vérité ezalaka problème mpo ni ezalaka problème ah toza na direct mais à part direct bakobalancele bino na image oyo bakomonte botala Hervé balancele bango kuna entre temps koto direct tozo continue. Chambre de monnaie. Chiribara boss, chambre de monnaie. C'est-à-dire aéroport, aéroport yango oyo. Chambre de monnaie ozoke Londres. Biso tozokende Ouganda, Kenya, Roi, après biso toke Paris. Donc chambre de monnaie. Mise en place. Soit bien chambre de monnaie. Soit talaka awa. Aéroport, tala démonstration aéroport. Tala démonstration aéroport. Chambre de monnaie. Chiribara prêtre, chambre de monnaie. Chambre de monnaie. Chambre de monnaie. Deux fois T. O famille na ngai quoi donc. Si si, moto na mboka. Ba okende boulot nga pe na okende côté wana wana. Si si. Makambo. Chambre de monnaie. Zob na aéroport tolaki. Chambre de monnaie. Bolobi omoni chambre de monnaie. Eh bato Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Chiribara. Jeunesse ne tombera jamais. Chiribara, yelelo. Chiribara, yelelo. Omoni échappé. Chiribara, yelelo. Chiribara, yelelo. Nasepeli makasi ndenge namoni lelo ayawa oyebi temps ezalaka maître makambo mosusu sisi ndenge aye na maître wana na balika bango ezali mais namonaki quand même malgré outenika sisi Otiribala nzambe na ngai namoni mere na lifante. Naleli nzambe na ngai. Naleli nzambe na ngai. Alipenda katu soda. Nazotanga na bokusa ye. Yokanga na bwa otesi mpe na nga pele. Nazanga wana bwa kusa ye. Benito Kalombe, dinamite lo ya Kongo. Bakolinga kolinga ya te. Nzembo Héritier Watanabe. Non. Baza ba frère. Bien aimé s'il vous plaît, baza ba frère. Frère akoyeba nzembo Héritier pourquoi? Bobosani ke anarché. Petit na biso anarché oyo aza pembeni Héritier Watanabe, boyebi ke azalaki na jet set. Anarché chanteur oyo ayemba likolo wana ayemba ne pe bien. Aza pa ya Wata. Boyebi ke azalaki na jet set pembeni na Jésus de Nias Batering. Azalaki ko travailler pe na Batering. Azwi morceau wana eh, morceau yango elaka nini? Ay, ba balancer yango kuna morceau wana. Azwi mwa morceau wana ma parole wana lokola travaillera pe na Watanabe nde amemaki morceau wana. Ye pe Richie Watanabe to Torino ya tembe amemi yango. Esalaka kuna bayembi mélodie mosusu. Ferre pe ayembi yango na ki Ferre en tant que collabore na mélodie mosusu. Où est le mal? Eloba petit na nga muzeki ndingo, où est les valises? Poni bolinga kokomisa yango problème. Eza mamba wenge ekendaka bongo. Ferre akoma nzembo. Ferre apambolaka nzembo akomisi yango ekomisi makambo. Yo énergie spirituelle toza nango. L'art mpe toza nango. Pouvoir toza nango. Bwaka na bafutilité ya buzoba ta kokabolaka Ferre na bafrère na ye bango bayebi somo ya Jésus de nuance bateringi bayebi ke wana icône yo yango tobi pas de distraction ekomi ngonga pouvoir tosima na casquette spirituelle yo moto ozolela trop baproblème financière elateli yo maladi epai kozanga mbongo epai mikakatano epai osala boye esimbi te moto apromete aréalise te Ésaïe 25, 7. Et sur cette montagne, il anéantir les voiles qui voilaient toute l'habitat de la terre, les couvertures qui couvrent toutes les nations. Ngomba nde losambo na lobaka yango maintes fois. Couverture voile, ezali ba loi établie condamnation réclamation. Batiela bino loi basi babota na ndako libala eza te. Aucun mariage 10 ans 20 ans divorce, moto promettre réaliser te. Okoma stationné, ba dette spirituelle ata osimbi 30 40 mille euros. Okei na mopepe. Appelle conseiller spirituel Jinwei. Plus 243 81 330 54 38. Plus 243 81 330 54 38. Na changé yo makambo. Olingi na koma molai, nous, nous sommes les spiritualistes. Nous sommes pas les charlatans, les marabouts, les catcheurs, les multi, les quoi, les, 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 les sangos, bato bazo pratiquer le spiritisme. Biso toza na Nzambe. La spiritualité, c'était Dieu lui-même et nos ancêtres. Toliaka moto ka moto te, nga moto ka moto naliaka te, na prêta serment pour le bonheur des autres. Ofuti droit na yo oyo ba ancêtres balobi ozwi ti kotaka. Mbongo ebenaka mbongo. Olingo koma pe initié solo là ba ofuti droit na yo okomi initié yo poko mopambola. Nzambe osala kati no na bakoko. Escroquerie awa ezalaka te nde ba marabout, ba katero, ba magicien bazo escroquer bato. Na ba pasteur, ba sango, ba tekisi bato mituka ba ndako bato bazwi solution te. Ba escroc, ba aventurier. Boaka wapi na kini bino? Bopesa déjà bato nini? Moto apesaka porte-monnaie magique ezanga. Moto alongola maladi ezanga. Nabeleli nze, donc Nzambe na ba ancêtre à travers nga, parce que c'est toujours à travers moi que Dieu bénit, que Dieu guérit. Ba magicien ba lekela bino ba TV nanani nanani abimisika mbongo ebangisa yo impressionné par rapport eloko moko eza te. Bima na biloko wana eza ba futilité ezanga ntina. C'est du gagner d'argent oya kolia moto sans le savoir, oya kosala pacte moko sans le savoir. Ngam napesaka porte-monnaie magique. Sans makila, sans sacrifice, sans condition. Ofuti droit ozwi portefeuille na yo, osongi famille. Est-ce que ozoyoka? Kende kobenga marabout quartier oya kokufa, oya koboma moto sans le savoir. Multiplication, oza na 2000 babongolo 20 000, oza na 3000 babongolo 30 000. Mbongo ya propre ya bakina père te. Mbongo escroquerie te, mbongo ya sozoli ya mbongo na yo à l'aise na famille na yo. Osoli ba entreprise na yo, osungi ba famille, mbongo ya bien. Eza ya condition te. Oyo elobi elimo, oyo oliango kaka mokolo moko esila te, mbongo ya bien. Oh, yo futi droit na bango pesa condition bima na biloko na nayebisaka bino chaque libota nzambe atya bomengo mabe na bino bapasteur balongola bino nzambe na bancetre oloti papa akufa mama akufa bibima libanda ozela kolobi esprit de mort, esprit de mort, aventurier. Les morts ne sont pas morts. Moto akufa aza na possibilité ya kosunga yo mpe moto otikala na mokili. Yo mpe moto otikala na mokili oza na possibilité ya kobondela Dieu suprême, créateur de ciel et de la terre, alimbisa ndeko akufa na masumu. Baenseignement nini bateyaka bino? Vous êtes mal orienté na bapasteur na bino, baprophète na bino, bakosi bino. Yango moni baproblème ekoma elekela bino na vie. Osambeli, oseme, osali bo, rien ne marche. Oyokanisa ondire Nzambe asalaka te. Nzambe asalaka, me na kati ya basali na ye. Azoloba yango bien na Mose 3 7, asalaka likambo te soki nano arévéler secret pa mosali na ye te. Bango makambo bateya bino, révélation bazwa wapi? Il y a des gens qui sont appelés, mandatés de dire, il y a des gens aussi à la muki on a comme ça nzambe. Non, biso bato nzambe benga tindama, j'ai la clé de bonheur. Nga soki na bondeli pona yo na beleli nzambe na bancêtre oziti kotaka. Quel que soit ba bomba yo wapi, kozwa te, kobonga te, kobonga na nko, pa na nga babongaka na nko. Parce que moto alobi okobonga te aza moto, aleka misuni makasi, amelama ya tambola mabele. Pouvoir nini aza nango? Tant que aleka misuni makasi, amelama atambola mabele, tosambela ezwa ye. Alobaki biso mpe tolongola, tolobi, tolongoli maloba. Eh, baforce ekeseni. Nayebisaka bino maintes fois, ce n'est pas pour rien Nzambe asala 1 jusqu'à 10. Forme 6 na 9 ekokani te. Chaque chiffre eza na forme nango. Keba opesaka ma confiance na yo epai ya nani? Catcheur, marabout, pasteur, bazodistraire bino. Gaulois, gauloise, gladiator, pas de distraction. Consommer Dynastie volume D, bosomba yango na baplateforme nyonso ezali. Sombela mpe voisin, papa sombela mama, mama sombela papa. Dynastie eza na banzembo ya kitoko, édifie bato, ezongisa mabala, ezosala makambo ya bien. Bino biso baya kodistraire biso le toconsommer Dynastie. Bavoyage na biso eza trop. Oyebisa biso 54 visa. Papa Donatien, bonjour na yo. Oyokende oyebisa biso 54 visa kuna bazwi. Oh, bavisa mo intermittent, bavisa moko eza juste après servi bango na boulot. Nga napesaka visa, nga na agence ya voyage. Yango na profite nayebisa yo, moto basikoka mbongo na makambo ya bavoyage, opesa confiance na bato moko mpo faire voyager bandeko na poto, faire voyager famille na poto, bana na yo na poto, bana nkasi na poto, bangola yo mbongo. Biso voyage eza na mbongo moke. Bakenda bisa 6 000, 7 000, okuta 5 000 par tête, ofuti ndambo, okomi. Moto akomi, biso ngai mona omemi ntina poto, akomi apo bakisi reste. Soki aza na passeport te, tosala passeport, visa. Toza na 5 pays oyo eza dispo, 4 jours maximum, 5 jours ozwi visa na yo. Toza na Canada, toza na États-Unis, toza na Belgique, toza na Angleterre, toza na France. Na bandeli Canada, États-Unis, Belgique, France na Angleterre. Appel conseiller spirituel Jinway, plus 243 81 330 54 38, plus 243 81 330 54 38. Nasalela bato ya bandeko na yo makambo ya voyage, po bato to baniataka mbata na baambassade wana tu ya bapays oyo to natangi. Bana na nga molimo baza yango. Moni voyage ya moto, otravaille yango spirituellement et physiquement, mpo bafamille mosusu batiela bino lo ya kovoyage te. Ata ozwi mbongo ndenge otya mpo bandeko no, bana no bakende, bafini basikoki yo mbongo. Ata osali bo, bafini. Mpa na nga bakovoyage na nko sa mikakatano, bakei 4 jours, visa ebimi. Soki tozwaki retard moke, 5e jour ebimi vert vert sa mikakatano, bakomi mikili, obakisi reste. Agence ezali, bengaka, bengaka basikoka. Ata aza na Turquie, aza na Grèce, aza na Angola, aza na Brésil, alingi akota pays mosusu, complication ya voyage, aza na mboka nini, aza na passeport, aza na passeport te. Yo mpe moto oza na poto, mokanda baopesa te, bando obwaka ti lelo, osala bopréfecture, refus na refus. Benga, futa droit na yo. A babomaka moto te. Ofuta juste droit, opesi eloko, ozwi eloko. Opesi eloko, ozwi résultat. Préfecture yango moko ebengi na korecommander ba 30 minutes kune kune kune. Alors mais ya kozwa passeport ya ozwi mokanda na yo, passeport kotala, oloba kutu passeport donc ebimi sa makila. Bongo sikoyo bapouvoir oyo Nzambe aza yango atie kati ya jini wei, yo mona yango, bapouvoir basango baza nango, baquartier, bamarabu, bamagicien, baventire, baescroc ya pamba. Biso esikoka moto te, tolaka mbongo ya moto te, mpo mbongo tozalaka nango, toyebi valeur ya mbongo, toyebi ke mbongo eza makila, mbongo eza esprit, mbongo ebomaka, ebikisa, mbongo elobaka, eyokaka. Ntango ofuti droit na ye, ozwi résultat. Assurance totale. Tala ba image, tuna na Kinshasa bakoyebisa qui est Jenny Way, chambre de monnaie. Bayebi kaba 5 000 10 000 euros. Moto aliaka na bato, moto akabolaka mawa na bato, boza na mpasi ya apesi esengo. Nga. Je suis né pour le bonheur. Je suis le seul unique spiritualiste oyo namonanaka partout. Besko bakosa bino babatamaka. Ndeko babatamaka. Soki obenga appel video akoyamba te, oyebi na esali yanga audio akosala te. Entité ya mutu mosusu. Parce que ayebi ke na kombo nde babomaka motu, na kombo nde babikisaka. Apesi kombo na ye original te, apesi identité ya moto mosusu otina mbongo. Bombaka bordereau. Tindela yango conseiller na kange nini akangaka songolunda. Chef coutumier mo aleka boye kombo ne kasonga koso apesa wenge kisi. Escroka moto 17 000 dollars. Moto wana abengi nga na yebisa yo, yebisaka nga na ndeko ya Jini Way. Lokola tozalaki nde na poto na confiaki yo mission, lokola oboyi kosala mamango, okosi nga na pe nazongisi dossier pa na ye. Portefeuille 17 000 dollars wapi? Kutu porte-monnaie oyo esanzaka 30 000 euros eza 3 300. Oyo ebimisaka 30 000 euros livre dollar, bazwango na 3 300. Oyo ebimisaka 15 000 eza 1660. Oyo ebimisaka 5 000 eza 680. Yo bakende osongo 17 000 ya nini? To 5 000 ya nini? Ata kutu 4 000 na mama porte-monnaie ezalaka te. Oyo mosusu soki ya dollar, escroc, oscroke mutu na Londres, mwana mwasi ya bato ya Angleterre wana 21 000 na libala na elingi ebeba. Ngamu na aide na porte-monnaie ya 30 000, ba, bomofuta baniongo wana. Na luka moko na kuta na yo na otyo kraka, oyebi da statut na nga sur le plan judiciaire, na kanga yo. Babenga appel vidéo samba na moto, ok prison. Bino faut banda kolakisa nga ba document oyo boleka ba TV, ba maître spirituel, ba nini ne besiko. Boza na document, moi j'ai des documents. Na bandi makambo ya spiritualité, ntango Nzambe avisite nga, apesi nga biso depuis 1997. Bozala wapi? Lelo ekomi chef coutumier oleki mpe na TV onakomi maître spirituel, nini ne besiko baventre na elongo na bino na basango na bapasteur. Bodistraire bato, ngonga ekoki, bobanda kozwa bafrappe besiko. Bino bosakana, moto apreta serment pour le bonheur des autres, aliaka moto ya moto te. Mbongo eza makila, mbongo eza esprit, mbongo ebomaka ebisa, mbongo elobaka eyokaka. Soki nalie mbongo na servir te, nga mwana nga akufa. Soit baolela nga mama na nga. Parce que na preta serment, ntango naza koprete, nasalaki défi, nalobaki maloba. Mbongo ya moto eza sueur na ye, moto ya mbaso. Bazwi mai bapangusi ye pota wana, yo okomela mai wana. Ndenge mbongo wana eza mbongo ya mosala, eza mosala. Somba biloko ya mosala, ndeko atindi mbongo na ye ya pasi ya kayu, salela ya mona résultat, ye nda raisonner yo. Mbongo ya mosala baliaka te. Oyo atindi eza mbongo ya biloko. Somba po mpona kobenga ancêtre basombaka biloko, mpona kotinda ancêtre basombaka biloko, mpona kobelela Nzambe basombaka biloko. Biloko wana osomba yango na mbongo no te, motu nda kotinda. Soki eza incomplet par rapport à montant oyo bancêtre balobaki oyebisa ye, zwa aide ye, parce que nous sommes nés pour le bonheur des autres. Celui qui trahit la spiritualité mérite la mort. Bino boleka bato bambongo, bozoskoke bato bambongo, botekisa bato mituka bandako, akomobenga ye naza na vola, nakendaki na temple ya Congo Central, nautaki Sibiti Kinkulu, biso kodia makambo ya lokuta. Bandeko, bobima na biloko wana. Bino bino bokamwisa nga ta bato bokenda kobenga mpo omoni nini bamayaka, omoni banioka ekomobangisa yo. Moto abimisi cercueil, mbongo emonani bo mbongo wana bakanga yango na balias, eza mbongo ya frappe, mbongo ya lokuta. Un magicien n'est pas un spiritualiste, baza baescroc. Magicien aza juste moto ya démonstration, abimisi mbongo ebangisi, akozwa papier ebongoli mbongo mpo yo bango ta ye yo pene apesa mbongo. Ntango otinda yo, ameli yo, akomoki mo na telefone, abloke yo. Bato mabe, bobima. Tala moto ya malamu ngai oyo tozalaka de moko akufa, petit gorille d'Afrique mpe ya sona, natikala ngai moko, ngai napesaka mbongo. Donc Nzambe na bakoko bapesa à travers nga. Oza na maladi, oza na sida, ekendaka okutalaka nde na bato mabe baesikoka yo, okanisi sida ebikaka te, ebikaka, eza na kombo, eza na matoi. Hypertension, diabète, prostate, cirrhose de foie, babiloko na tu etendaka. Ndeko na ngai, kuta ndenge na moto aza na clé. J'ai la clé de bonheur. Yango nayekoyebi soki porte-monnaie eza okita, benga nga napesa yo portefeuille magique. Plus 243 81 330 54 38, plus 243 81 330 54 38. Ozwa porte-monnaie na yo na moins cher, osunga bafamille, otonga bandako, mbongo ya propre, mbongo ya kokataka pongi na butu, tosala bacérémonie, mbongo ya bien. Olingi mpe multiplication, basali yo multiplication, oui. Boya nde valise magique mpo kuna kolia motu ofuti na 4000, esanzaka 100 000. Yo bana ogere 100 000 par jour, okoka zwa porte-monnaie ata 15 000, ata 30 000, esunga yo. Oza na ndeko aza na prison, bakanga ye boye, dossier yango oyo elekela bino ka boye, benganga bofuta droit, babimisi yango na pete, babimisi ye. Oza na problème ya mabota. Zemi ezovanda te, so ekoti fausse couche to zemi ekotaka te, mais oreglaka te, oreglaka te. Appel conseiller spirituel Jinway, plus 243 81 330 54 38, plus 243 81 330 54 38. Problème nini eza yango ezolekela motu? Obungisaka bambongo pambapamba, to osimbi 4000, maboko etoboka, badette spirituelle, ozofuta baniongo oyo cause eza yo te, ozoyeba te origine ya likambo yango eza nini. Appel conseiller spirituel Jinway, plus 243 81 330 54 38, plus 243 81 330 54 38. Tobongisa. Obima na mwasi ya mabe, mobali ya mabe, oza entouré na mibali ya bien, basi ya kitoko, me bayedaka yo te, barelation ya bien, basoutenaka yo te, okóma na malédiction, to olingi obwakela mpe moto malédiction, solo akopola. Tobebisa sexe, me tolimbisa nsima, koboma te. Olingi okomisa moto liboma te, olingi olia mpe moto, nyonso eza possible. Appel conseiller. Olingi oyeba liwa ndeko mo akufa na famille, boyeba te akufa boye ndenge nini, benga ngai. Okotya mai na bassin, napesi yo mot de passe. Ntango ofuti ngai droit nango, tieka mai, napesi yo mot de passe. Obi mai, nalingi nayeba ndeko na ngai akufa nde. Mai alakisi yo bato babomaki ye, bana mama bibisi elongi na bango na foto, mai babomaki ye, tout ezali. Ngai nakomi na moma tikotaka mpo na explike bino ke bato bobenga ba eloko te, bapaster basala plein bana ngai ya molimo, napesa ebele babezebulu, eza demo edelvaka demo ebele, baza na babengama batindama te, bescro baye baya mpa na ngai, bazwa makambo nde baosala miracle solo. Bozongisa bondeko na Nzambe na bancetre. Omona awa solution ezali. Olingi mbongo, olingi maladi elongwa, olingi promotion na mosala, okóma député, ministre, olingi obotola mobali ya moto na nko, to mobali oyo babotolaki olingi ozongisa, olingi obotola mwasi ya moto na nko, appel conseiller spirituel Jini Wai, plus 243 81 330 54 38. Gaulois, Gauloise, gladiateur, consomme Dynastie volume 2. Tika badistration ya pamba. Bazwi 54 visa, oui, merci, coup de chapeau. Ferre Gola, Jésus de nuance, oyebi combien akozwa? Biso ata tolobi 200 visa, mpo nga mona na domaine ya visa na baambassade, to naa na bana baambassadeur, naa na bana oyo baniataka visa, bana nga molimo. Donc so nabi 3000 visa ebima, so nabi 200 visa ebima, so nabi 500, tomemi bato tu na babiro, bagouvle gola tu fu bakende, babogar fu bakende, oyo banani balobela kuna fu bakende, muzeki ndingu, tous les sapeurs fu bakende, oyo bilanga makofi, tout le monde, tokomema bato tout. Biso ata 300 500 000 visa ebima, parce que nga moko naa na bana molimo, naa na domaine ya makambo ya visa, à part spiritualité. Donc nga mpo bapesa visa, nga mona passeport rouge, boyebaka te, nga na diplomatique depuis na banda makambo na nga oyo. Bino bozala wapi kowela bapasseport? Bozowela, nga na passeport rouge, bomona te na va Japon pama. Siko so nalobi pampado na minute, nga mona na agence ya voyage lisusu e mama bavisa mpo na Ferre. Bocompare ye mpo na moto te, mpo Ferre tokozwa bavisa koleka. Bokonsome Dynastie, botika na makambo ya visa, mpo biso ekoleka ba États-Unis, eza bamambo ebele ebele ezali. Bocalcule biso ka 54 visa pampamba wana, sia biso ata 300 o 1000 10 000, tozwa yango na nko na nko sambi kaka tano bavisa ebimi, parce que toza na Nzambe, toza na mbongo, toza na pouvoir, toza mpe na bastatut judiciaire, bapasseport rouge. Nga mona azalaka wana, conseiller spirituel Jini Wai, force na nsima. République démocratique du Congo, coup de chapeau na chef d'état major général, général Christian Tshiwewe, coup de chapeau na yo père. Asololi lelo na parade e ngai ye bandeko, chef d'état major asololi boye nde ezalaka. Coup de chapeau, avec tout le respect que je vous dois, excellence, notre chef d'état-major, le général Christian Tshiwewe, asololi mpe alobi, akebisi tous les généraux, tous les colonels, tous les oh ministres tel yo balakisi yo moso, babi faites attention, yo moto osoloka na bato oyo baobundisa Congo, bozwaka teni ya Congo, boteka yango libanda. Chef d'état major alobi plus jamais, asenga biloko wana batimbeli yo kaka yo ozokopele na ennemi. Onga opposant na osalisa marge, okoyeba. Onga moto te na osalisa marge, oyeba ngonga ekoki. Babi oyo ka baoremarke azokomplete na opposant moko boye to moto moko ya kodestabilise pouvoir en place, totya yo kaka oke prison. Congo mokonzi se obe moko, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, notre président, notre tuteur, notre père. Tête passante, la mémoire qui résonne. Président aza moko. Baboyo député soki na kotangela biso koma bagénéral te, moto akotanga komba général eza président de la République, ezali ministre ya défense na ye chef d'état major, c'est tout. Oyo élection na bino, soda oyo tokomona Ozwi photo to polo ya mutu ya député moko olati na nzoto, tokangi yo. Otie drapeau na liboso ya ndako, tokangi yo. À partir ya lelo, soda to akolata tenue ya kala, tokangi yo. Boyoki chef d'état major alobi te, tambola na tenue ya kala na baba, tokangi yo. Bachange tenue, bato bakomi soin, ekomi oyebanaka o force navale, o force terrestre, o force aérienne. Moto na moto na tenue na bere na yo, olatela biso eloko ya kala oya ennemi, tokanga yo. E ngai, armée ebongi, armée ezongi elengi nde ezalaka boye, nde ezalaka. Papa na biso Christian Tshiwewe, coup de chapeau encore une fois, avec tout le respect, un grand merci, un grand félicitation mpona baordre tie. Eh, bamonaka soda bitambola tambola bekwe, yo chinois, yo indien, yo koma na soda batela yo nani. Toboyi badétachement inutile. Bomoni soda obatela chinois to nini, bokangi ye. Congo, président obe moko, député, ministre, ka nyonso na kati ya bakato ya Congo oyo tokomona tie drapeau oyo eloko moko ya propagande, tokangi ye. Makambo ebongi, armée ezongi elengi. Bongo soki bino bafaux bagénéral, bafaux colonel, bokompletaka na bato bazolinga babebisa pouvoir papa na biso Tshisekedi, pouvoir ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi, eza pouvoir makila te, bien aimé, eza pouvoir makila te. Balinga bacréer babozoba neti ya basida, baboma bato, baokoka te. Pouvoir eza pouvoir Nzambe na bancêtre nde bapesi, po papa na biso aza entouré 80 na bato mabe, mais baokoki te na bapoison, na bacoup d'état, bazokoki ka te, parce que Nzambe aza kati na ye. Eza pouvoir ya makila te. Parade ya lelo ezalaki elengi, asololi, atie makambo. Tokobatela seni maponami ekende be, parce que président azaka mo moto akobimaka, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Yo elingi totyana, totya yo posani na Congo sia. Tshisekedi azala wana, nga na moto ayide epesi te, na député te, na postula te, ma ozala wana parce que yeka nde Kongola bien. Tout le monde botikala baventrier likolo ya ba-t-shirt, badiero boleka bavec de la triomphale kuna te, botelema wana, bokabela bango balala. Nga nakendaka triomphale, natandi jeep na nga, 10 euro, 10 euro, 10 euro, 5000 aveugle. Siko kovote ba 25 000 so 22 000 bozwaka wana, bokipaka bato, tovote bino te. Président toujours Tshisekedi, ngonga ekoki, bien aimé Gaulois, Gaulois, Gauloise, bolimbisa parce que kanda eza makasi. Boconsommer pas de distraction, moto adistraire bino te. Dynastie nde na dynastie, bosala bavideo, bokaba bango na batiktok, bopanza na bafacebook, lisolo kaka ya dynastie, eloko mosusu te. Bavisa botango nsima, parce que tokozwa yango koleka, toya bakolo bavisa. Est ce que oyoki biso mo tomema bato na poto, moto aye azangi nini nini na faire voyager na poto, yo oyebisanga bakoma bavisa, tokozwa yango koleka. Bazwi 54, oui, biso tozwa ata 3000 po ngai na baambassade, bana na ngai molimo bazali. Voyage ya moto na travail yango mpe d'abord jet set, ozala problème. Voyage ya nini? Ngai mo papa molimo naza wana. Botika biloko wana ya badistraction ya pamba. Olingi mbongo, olingi libala, olingi maladi elongwa, olingi problème nyonso oza na spirituel ezwa solution, oza na baproblème na leta ozwa solution, rien ne marche, malédiction, mari, femme de nuit, makambo ezosimba te, appel conseiller spirituel Jinway, plus 243 81 330 54 38, plus 243 81 330 54 38. Tikala concentré, activé foi na yo. Hébreu 11 verset 1 6, foi eleki nyonso. Kozala pessimiste, ezala toujours optimiste. Komona échec te, mona toujours réussite. Simba po ezoyoka pasi, oza na baproblème elekeli, otya loboko na motema, tobondela. O Dieu suprême, créateur des ciels et de la terre, merci pour la confiance et fidélité. Olobaki Jini Way, va, parle, je serai toujours avec toi. Oui, merci d'être là ensemble. Tala bana na yo moko na moko bavandi liboso ya baposte ya télévision na baproblème kaka tono elekeli bango ebele, balingi me bamidiembika. Nkolo, pesa solution na baye bakoluka solution. Baye maladi bazwa tiko tako, nom puissant du Dieu créateur des ciels et de la terre. Baye bazali stationné, emprisonné, tika makambo na bango etambola na nkombo na yo, Nzambe akela likolo na se na bakoko. Moko na moko atteindre objectif na ye, asimba oyo alukaka, oyo abungisa eluka ye na nkombo na yo, Nzambe akela likolo na se. Toboni na kolome, tolobi amen. Plus 243 81 330 54 38, plus 243 81 330 54 38. Semaine malamu, benga ozwa solution, obonga na nko mbongo ezopesama, biloko tout, solution ezali. So bandi bacalcule na ye, bananani bananani, ki maboko makasi etali yo. Tokutana numéro ya nsima. Monatie botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Congo température eye na mopepe ya sika, yaya tobina ye. Congo température eye na mopepe ya sika, pepe ya sika, yaya tobina ye. Congo température.